Ungwame bundu ya Kongo. Ungwame bundu ya Kongo. Ungwame bundu ya Kongo. Ungwame bundu ya Kongo. Kole kukongo ya mwenika. Kaya tena mani mumbande. Mukuluza kanda ya Kongo. Kanda ya Kongo. Kukongo ya mwenika. Kaya tena mani mumbande. Wana sita kukongo. Wana sita kukongo. Matondo mingi mama batata bandeko balandi ya Congo bololo balandi ya 3x2 radio kachopa.com tarabiso wana toye lisusu na pokwa na lelo. En tout cas, lelo ezali ya soro pena mokolo mwa lomingo mokolo mwa zomi na mibale ya sanza ya mwambi mobo ya koto mibale na zomi na mwambi tokomi bongo na ngonga ya zomi na libwa na miniti tukumisato na libwa elingi koloba ete ngonga ya sambo na miniti tukumisato na libwa ya sima ya nzanga. Bama batata bandeko bana lisanga atimanti bana somi ya mboka ya Kongo balosako pe bambote na bino banso ba yenge na bino banso bama batata bandeko tala epa wa ndeko bino en tout cas moto bino bopele bobala e koloba malamu koloba biso wana tomati na ngomba ya kaila bama batata bandeko pona ete to kwa kosopela bino boya pe mayele bama batata bandeko lelo en tout cas bobele na mwa biteni mibale ya maloba toye soro penda ko pesa bino en tout cas na pokwa lelo bama batata bandeko liloba liboso to ko pesa bino bama batata bandeko donc moi nouvelle en bref nouvelle ya mokuse bama batata bandeko epa wape oti na mboka mokonzi Kinshasa epa wape bama batata bandeko bana lisanga atimanti ba médiocre ba terroriste oyo baza ko terroriser bana somi ya mboka Congo ba élément terroriste ya Kalunda Moto alias Kalev o baza ko terroriser population na biso donc bazali na état d'alerte maximal bama batata bandeko epa wape en tout cas ba kei batundi ban cercle sur en tout cas bama batata bandeko donc le palais royal donc ndako il y a le grand maître Momanda Semi. Alors par rapide toko mekanano ko développer bino yango bama batata bandeko pourquoi bake ko concercler alors donc toko développer yango en tout cas seront des messages de rumeur oyo biso to oti kozwa na kati na Congo bololo na bien
de rumeurs. Hein? Donc, c'est à nous maintenant de vérifier. De qu'on a vu au bazali soro pena na kati na mboka, bakoka soro pena pe ko vérifier. Ezali information oyo tozui toujours na nzela ya ba réseaux sociaux ba ma batata bande ko boyebi ke ba information tozwa kana réseaux sociaux ezaka toujours pas aussi fiable comme ça à 100%, mais tu que ezaka toujours ba rumeur, mais bon bango très bien que rumeur pe na kati na mboka na biso et comme aka toujours une réalité bon solo ba ma batata bande ko bana lisanga timati voilà to ko développer ngona no mwa mukela ma batata bande ko. Après, toko kota solo pena na mwa développement lisusu na likambo etali euphorie. Ya bande kona biso o balobi soit disons entre guillemets des combattants parce que bato bolobi ke to lobi ke tozali ba combattants. Alors donc tokoki jamais donc koya koloba na mokolo malelo ke bon voilà tozui victoire contre Hippolyte Karambe. Au moment qu'Hippolyte Karambe est toujours là, bama batata bandeko. Donc, victoire tokoki koloba sur Hippolyte Karambe, tant que mon était Hippolyte Karambe, alors je kabila, azali susu na kate na mboka na biso te, akimi mboka na biso to bengani, voilà, là, on peut parler, n'est-ce pas, de la victoire de la part ya bana somi ya mboka ya Congo. Aussi longtemps que Hippolyte Karambe azali wana, on peut pas parler de la victoire, bama batata bandeko bana lisanga antimati. Donc voilà, on a toko développer un peu moins mouke, pour na la kotalisa bandeko na biso o baza na euphorie wana bakoka soro pena kolongola euphorie wana donc voilà nganzi wana oza na kati na mitu na bango mama batata bandeko bana lisanga c'est bon voilà tokoya kosukisa to soro pena tuka mama batata bandeko na mama yemo tokokenda lisusu na mama yemo 7e épisode mama batata bandeko pona kolakisa bino mayema azali koleka na kati na mama yemo. Voilà, bama batata bandeko maye o tolengeli bino en tout cas na pourquoi lelo yango wana et pas plutôt kozala vraiment mokuse. Voilà. Bama batata bandeko bana lisanga antimanti donc voilà. Tozui information est pas wapi. En tout cas bama batata bandeko ete ba élément terroriste ya Hippolyte Karambe. Ba élément terroriste ya Kalunda Motor o bazana kati na lingoma na bango ezali lié na Qaïda na Daesh, otobengi soro pena en tout cas ANER, cette organisation terroriste, hein, ba gruspikil wana bama batata bandeko, donc ba tindi ba élément terroriste na bango pona ete bakenda ko encercler donc le palais royal, il y a le grand maître Fumanda Asseme. Pona ni baké ko encercler le palais royal, il y a le grand maître Fumanda Asseme. Mais pourtant le palais royal, le grand maître Fumanda Asseme et c'est bota matiti ba nyoka ba koma ko circuler kuna donc ba kuluna ba kenda kuna ko sumbaka ba nyei donc moto akoyi ko vanda na kati na palais wana te ba ma batata bandeko donc ezo senga des travaux de grande envergure pour na été palais royal et koka ko recouvrer vraiment bonté na yango ba ma batata bandeko. Alors voilà. Ba élément terroriste ya Kalunda Motor ya Hippolyte Karambe batindi bango kuna po bakenda ko encercler en tout cas le palais royal et pa wapi bango balobi ete le grand maître Fumanda Semi donc bientôt azako oko réapparaître na kati ya palais na yeba ma batata bandeko. Voilà wana ezali les informations entre guillemets tolobi bien à vérifier. Parce que Moussala ya bato wana otobengi bango organisation terroriste, c'est-à-dire que kobimisa ba information oyo ekoki tout simplement lobana bato ete bon voilà boza ko se préparer pour combattre bango kotoyo ba bimiseli bino information susu mususu na ngambo mama batata bando. Alors pona biso bato to lobela kama makamba les grands maîtres Fumanda Semi biso tozui nano information mon côté là-dessus. Alors donc wana ezali information oyo tozui yango toujours na niveau ya ba réseaux sociaux. Alors esengeli to kokasoro penda ko annoncer bino yango awa de façon que biso moko sikoto kote en œuvre pour na ko luka ko yeba fiabilité donc
racine ya information wana ba mama tata bandeko. Alors donc voilà yango toye ko bwa kirabino yango na kati na Congo bololo ba mama tata bandeko po ete biso surtout to au travail pour na ko vérifier sur le terrain na kati na capitale provisoire ya République démocratique du Congo ya lisanga ya donc ya lisanga antimanti ba mama tata bandeko otobengi solo penda Kinshasa. Hein, totinda bandeko pona ete bako ko vérifier biso cette information si réellement donc ba élément terroriste à Kalunda Motov alias Kalev donc ba élément terroriste na ye soki baza sur place okuna ba ke consacré donc le palais royal il y a le grand maître Fumo Manda Nsemi. Voilà l'information au tozanango yango na ba mama tata bandeko donc to vérifier biso to senga ko vérifier pona koyeba soki ezali ya solo. Alors tango to ko vérifier toko senga na bandeko na biso bako aso pena ko confirmer biso yango na kati na Congo bololo pona ete tango toko ya na émission muso po to confirmer bandeko na biso ba ma batata bandeko oyo balandaka biso. Donc voilà information toza na ngo wana. Donc ba élément terroriste Kalunda Motov alias Kalev ya Hippolyte Kanambe donc ba mburu na bango donc ba kay concerquer encore une fois de plus le palais royal les grands maîtres Fumamanda Nsemi tout en disant que bon voilà basé information que le grand maître faut mandater maza ko sala apparition nango aza ko sala réapparition na ye donc nakati ya palais au royal alors yango wana bango ba ke solo en tout cas ko encercler le palais royal bama batata bandeko bana lisanga atimati. Alors voilà autre quoi ko pesa bino donc eko senga na biso tout côté en œuvre pona ko vérifier cette information. Matondo mingi na bino banso ba mama tata bandeko. Tokei na deuxième information ba mama tata bandeko bana lisanga atimati. Bato yo baza ko bunda na pona mama pona mi baza ko bebisa ba mbongo na bango ba $100,000 $100,000 bake ba pesi 100,000 pona ete bako ko participer na mapona mi po baza ba candidat ba mama tata bandeko. Mapona mi o wapi o to yebi ya solo ke ekozala na yango te me bandeko bazokenda kopesa ba $100,000 bazokenda kobwaka yango ba mama tata bandeko. Siko tango mapona mi kozala te ba mama tata bandeko bako eske bakozongisela bango mbongo wana non parce que mbongo wana ezali remboursable te bakozongisa yango te soki bopesi mapona mezali te mbongo wana ekei ba miyibe ba mediocre bazwi yango balei yango ba mama tata bandeko. Alors bandeko na biso bakolela na monoko ya mboka pamba te biso toyebi te maponami ekozala te. Hippolyte Kanambe akoorganize maponami te na kati ya mboka wana. Alors boke kobebisa ba mboka na bino ba $100,000 pour rien. Alors donc eh bien bole ya monoko ya mboka yango wana ba mama batata bandeko bana lisanga atimati. Voilà ba mama batata bandeko bana lisanga atimati kozanga koyeba ezali liwa mobimba. Alors biso tolobi toko voter pour nani toko voter te parce que tozali occupé colonisé par les étrangers. Les sengeli tota nini to se mobiliser pour na ete to benga na bapaya bako kolongwa et pas na biso nde to ko bongisa maponami oyo ekomema biso solo pena na maponami moko crédible comme dit le grand maître Fumamanda Nsemi. Alors ba politicien ba politikaire baza koyoka na bango te bama batata bandeko bana lisanga atimati mato mangungi toleki na phase ya bandeko na biso baza koloba ke non ils ont gagné une victoire. On a gagné une victoire parce que Hippolyte Kanambe a choisi un dauphin. Mais bandeko na biso oyo balobi baza ba combattant. Ngana yebite vraiment ceux qui vraiment bozali ba véritable combattant ou bien bozali les hommes en distraction. Hippolyte Kanambe a désigné dauphin naïk. Mais il n'a pas quitté le pouvoir. Et du fait qu'il y a qu'à choisir un dauphin, ne veut pas dire qu'on s'est retiré dans la magistrature suprême. Vous êtes sous-président de la République. Dauphin Zaliwana. Mais Hippolyte Kanambe est toujours président de la République. Dauphin Wana. Hippolyte Kanambe a assassiné les lois. Alors donc, Maponami Koza sous-souté Hippolyte Kanambe est toujours président. Parce que Bango Bazako a interprété Mobekoli Konzi que président wana ya kala kozala kaka wana ti jusqu'à ce que
président mosusu asika koya. Mais Shadari bakoki kotia ye wana comme ba sacrifier ye. Hippolyte Kanamba kotia wana sacrifier ye. Hein? Abi bon, nazwa saint vilain homme na tia ye wana bon ata to sacrifier ye pas na tina te. Ba tia ye wana po ba sacrifier ye. Qui est arrivé à un certain moment, pembeni ya on dirait qu'il y a mon ami. Alors donc, bah sacrifier, bah éliminer. Alors donc, bon, voilà, ma ponameza est sous-souté. Allez, Yakobi toujours est tant que président. Tokoloba victoire na mboka na biso. Tokoloba ke non, écoutez, to longi bitumba. Tango to bengani Hippolyte Kanambe par la voie ya soulèvement populaire comme prône les grands maîtres Fumumandanse. Pas na ba manœuvre ya lokuta oyo boza komona. Hein? Mais il faut boza la bana mike. Bato ba mona ka musika te. Po ko comprendre te ba je Hippolyte Kanambe. Ba je ya ba tuti rwandais o ba ye ko coloniser biso ba ma batata bande wo. Faut pas dévoiler la face. Faut tout la vérité. Nous sommes colonisés, dominés par les tuti rwandais. Moi groupuscule ya bato ba vande biso na moto ya mboka pe baza ko bebisa mboka na biso. Dire que bon voilà, tu gagné bataille, Hippolyte Kanambe, hein, a nommé dauphin, a se retiré. Hippolyte Kanambe a se retiré. Hippolyte Kanambe, avant ça, la stratégie, il y a une réforme, il y a un élément terroriste. A sali réforme, il y a un élément terroriste. A tché ba homme, ba élément terroriste, il y a un fidèle. Pour qu'il y ait contestation, pour passer à la massacre. Mais devant le peuple, donc Hippolyte Kanambe, Azan est toujours président de la République. Nakati mboka wana. Tokoloba victoire tango to bengani ye. Tango to komona ye lisusu te nakati mboka na biso to bengani ya kei. D'ailleurs, le Seigneur Kimbangu disait que Moutouana kolinga wokendete. Mais par la force et à notre peuple, tu peux parvenir au benganaye par la force. Mais Hippolyte Kanambe a désigné tout simplement, donc, dauphin naye, il y a bombaye la sima. Bino lobio bo beti maboko, ba venturier ya ba combattant. Bo beti maboko lobio to longe tumba. Okomona pe ba médias na bango na ba réseaux sociaux bazo beta maboko ba beti o bolonge tumba wap to longe tumba te. Et tumba toko longa yango tango toko mona isu po Hippolyte Kanambe na kati ya mboka wana te. Donc et tumba il faut ko ba continuer jusqu'à ce que toko benga na mutu wana na kati ya mboka na biso akei nde tolobi ke tolonge tumba. Ouf, to respirer. Aussi longtemps que monstre wana za toujours wana. Alors donc beaucoup qui jamais ko se réjouir que non bolonge tumba moi que boza na bino ba faux combattant oyo boyebi na makambo bozo salate ba ma batata bando. La lutte doit continuer jusqu'à la victoire. Et cette lutte qu'on continue jusqu'à toko mettre Hippolyte Kanambe hors d'état de nuit, c'est-à-dire ko bengane na kati mboka na biso ko zongisa na mboka na ye. Pona ete mboka etikala Congo au Congolais et le Rwanda au Rwandais. Voilà le slogan ya Bundu dia Mayala. Est-ce que le parti politique n'a pas un slogan wana? Non, boza ko collaborer na bapaya, bama batata bande. Donc bozali complice, il y a souffrance, il y a baimboka. Voilà. Bama batata bande ko otolinga ko alerter na bande ko na biso, batika distraction à pamba wana. Distraction à pamba. Et que vous avez qu'un seul leader, ou yazo bunda bitumba wana, c'est Fumumandanse. Mes chers frères et sœurs, Bozala vraiment donc à quelle joie vous avez un leader charismatique. Oazoko bunda bitumba solo. Yamolimo comme Yamosuni na komba Fumumandanse. Bozala fier. Citez son nom partout où vous allez. Invoquez son nom partout où vous êtes. Alors, poussez-les à la victoire. À part Fumumandanse, leader moko ya nguya azate na kati ya mboka wana. Botika distraction kolandaka ba politika yere oyo
Objectif na bango ezali tout simplement ya ba poste na bango. Objectif na bango ezali tout simplement basala mbongo na bango parce que politique ekomi lokola esika ya ligabro ya kosala mbongo. Mais na makanisi na bango ezali te ke po ba sauver bino. Alors, chers frères et sœurs, chers compatriotes, tozali na un grand leader, un grand homme, ou aye na ere ya verso, je vais dire, pona ko libérer mboka na biso lokola ndenge ekasa vubo asalaki à l'époque na bango na 1959. Et c'est pour cette raison, bandeko na biso ba Congo, bozala fier. Et mettez-vous la main dans la main pour na kotombola le grand homme qu'on appelle Fumu Mwanda Nsemi. Bangala bamongo, batete la baluba, banande balokele, babembe bafurare. Alors tous ensemble, derrière les grands leaders charismatiques, teintés de la spiritualité Fumu Mwanda Nsemi pour libérer notre pays. À part Fumu Mwanda Nsemi moto ko libérer mboka wana zate. Botala bino moko ndenge bazui consigne. Botala ba leader wana yo surtout bazwa consigne na ba maître na bango. Que non boko loba kasi botanga kombo ya Fumu Mwanda Nsemi te. Mais bino opposaka bino bango question te. Même bino ba journaliste boyambaka bango. Bopozaka bango question te. Botuna bango mituna wana. Oui mais consigne nini bino bozwa oyo tango bozo koloba makambo ya politique, vous ne citez pas le nom de Fumu Mwanda Nsemi. Posez-les les questions. Okomona bako tata bana bako beta monoko parce que ba mettre à penser na bango ba pesa bango injonction, instruction. Kotanga kombo na été parce que c'est lui qui est le grand libérateur ya mboko. Pour ceux qui botangi kombo na ye eni koloba ke bozana ye alors donc bozana bisote ba mettre à penser na bino. Voilà bama batata bandeko bana lisanga atimati. Alors le peuple congolais bana lisanga atimati. Alors donc cité kotanga partout place bozali le nom ya Fumu Mwanda Nsemi, c'est le seul leader ya tango ya verso pour la libération ya mboka na biso. Et sengeli bozala fier na yango bama batata bandeko comme biso na Congo bololo toza fier ya kotanga kombo ya Fumu Mwanda Nsemi, le grand leader visionnaire bama batata bandeko. Voilà. Oyo tokoyi kopesa bino yango na mukuse bama batata bandeko bana lisanga atimati bitumba sengeli koba alors derrière les grands maîtres Fumu Mwanda Nsemi pona ko libérer mboka na biso pona ko sukisa bama batata bandeko tokei solo pena tukana mama yemo tolobi tokoza penza mukuse na tongo ya lelo parce que c'était pas prévu tout ça la Congo bololo lelo kasi moi temps epesi biso seulement 30 minutes pona été tokoka solo pena ko bwakela bino édition spéciale Congo bololo ya message autoti kozwa yake bamboro ba élément terroriste à Hippolyte Kanambe ba ke consacrer la maison les palais royaux les grands maîtres Fumu Mwanda Nsemi et pas puis bango besoin information que les grands maîtres Fumu Mwanda Nsemi aza ko sa réapparition na kati na palais royal na ye matongo tokena mama ye kuna na mama ye motokolo banini awa mama tata bandeko les hommes d'affaires chrétiens lobi toyebisaki bino ndenge ba messager ya tata Nzambe bayaka lelo tokoloba likambo etali ba homme d'affaires bato ya mbongo. Notre tradition religieuse, nos langues négro-africaines, nos proverbes, bref notre culture spécifique, tout cela nous a été donné par l'Esprit de Dieu. Et à travers les siècles, Dieu a toujours travaillé pour redynamiser, revitaliser et enrichir ces modèles particuliers, je vais dire, ces modèles particuliers, parce que culture est un peu moins complexe, ces modèles particuliers de culture qu'il avait donné à nos ancêtres. Le grand maître Fumu Mwanda Nsemi alobi na kati na bokoko na biso na
na bonzambe na biso, balokota ya bana kachopa, pe na ba proverbe na biso, donc na bokoko na biso toloba en général, nyonso wana epesami na biso na tata nzambe ya mpungu tulendo bamama batata bandeko, na elimo ya tata nzambe ya mpungu tulendo. Alors na yango, à travers ba siècle, ba mbula eleki ebele bamama batata bandeko, donc nzambe ya mpungu tulendo ye abandaka toujours kosala bamama batata bandeko na baimboka mpona ete bakoka solo mpenza kotombola bokoko na bango, bakoka solo mpenza en tout cas kotambwisa bokoko na bango, pamba te yango etondi solo mpenza en tout cas na bamama batata bandeko na lolenge moko oyo ezali différent na bakoko ya bato mosusu, parce que ezali bokoko oyo bakoko na biso batikela biso bamama batata bandeko. Alors, pour cela, Dieu envoie souvent ses messagers qui viennent naître en Afrique, dotés de certaines facultés utiles pour l'avènement du plan spécifique de Dieu pour l'Afrique. Yangona, omoni tata nzambe mpungu tulendo atindaka toujours, en tout cas atindami na ye po te bakoka koya kobotama na kati na katsopa, epa wapi bango batondi solo mpenza en tout cas na bafaculté moko particulière oyo epai wapi ekopermettre bango mpona ete basala face vraiment na likambo oyo bango baye na yango oyo tata nzambe atindi bango na kati na katsopa. Mais puisque sur cette terre rien ne peut se faire sans argent, Dieu envoie aussi naître en Afrique certaines âmes qui sont des divins gestionnaires, qui finissent par devenir des gestionnaires, plutôt qui finissent par devenir des hommes d'affaires à qui Dieu donne le don d'avoir de l'argent pour que ces hommes d'affaires puissent utiliser une partie de leur richesse pour soutenir le plan spécifique de Dieu pour l'Afrique. Mais tango ba message wana bayaka bama batata bandeko, donc nzambe apungu tulendo atindaka pe bato ya mbongo, bato bazali na don ya mbongo ya kosala mbongo po ete bakoka koya kobotama, po ete bakoka koaccompagner mosala wana ya messager ya tata nzambe, parce que na mosala nyonso to esengaka toujours bozala na mbongo. Soki mbongo ezali te, mosala wana ekoki kosalema te. Yango wana en tout cas tango motindami ayaka toujours accompagner na bato bazali na don ya kosala mbongo, bato bayebi kosala mbongo, bato bayebi koluka mbongo, pona ete bakoka kofacilite mosala ya messager ya motindami wana aye na yango bama batata bandeko. Omoni ndenge nzambe apungu tulendo abongisaka makambo na ye. Sachant que rien ne peut se faire sans argent, l'Occident envoie alors en Afrique ces évangélistes chargés de venir capturer tous ces hommes d'affaires, de les opposer à la culture négro-africaine, de les rendre fanatiques du christianisme colonial, jusqu'à ce qu'on les baptise sous le nom des hommes d'affaires chrétiens. Ainsi, conditionner ces hommes d'affaires alors se mettent alors à utiliser leurs millions pour soutenir l'action des évangélistes chargés de cautionner le plan spécifique de Dieu
pour l'Afrique. Alors, na tango wana bama tata bandeko tako tata nzamba pour tunu na tinda ka bato wana pona ete ba accompagner motinda mina ye pona mzela ya mbongo. Alors sikoyo eloko nini ekomaka sikoyo tango bango bayeba ma tata bandeko. Poto boyebi très bien nyonso makambo so te salembaka sa mosolo te bama tata bandeko. Alors tango bango bayaka bato wana bayaka na don ya koluka mbongo ya koyeba kosala mbongo. Tango bango bayaka kosala musala wana ya mbongo. Alors bango sikoyo bayaka bakomaka détourné na ba évangéliste et chrétien. Bayaka bakomaka détourné par le christianisme. Ba détourné bango ba pesi bango kombo ya ba homme d'affaires chrétien. Alors sikoyo bazozwa ba millions ba mbongo wana bazoko pesa yango na lingomba wana babengi christianisme. Baza ko enrichir lingomba wana bengi christianisme. Alors donc ba pousser bango sikoyo ba s'opposer bama batata bandeko na messager ya le Seigneur à Congo o aye pona kotombola bokoko lingomba ya baimboka ya bato baindo na kati na Afrique. Alors ba homme d'affaires wana o bayaki na don koluka mbongo ba komi na bango donc ba homme d'affaires chrétien ba komi de kosunga le christianisme ba évangéliste magicien wana na ba mbongo oyo bango ba ye kosala na kati ya mokilo ba mama batata bandeko bana lisanga timati ezali mawa. Ainsi les vrais ouvriers de Dieu pour l'Afrique manquent de moyens matériels parce que c'est à qui Dieu avait donné le don de l'argent ont été détournés de la cause pour laquelle ils étaient venus naître en Afrique, à savoir soutenir financièrement la révalorisation de nos langues, de notre culture spécifique, de notre tradition religieuse, de notre authenticité. Alors donc, yangono moni ba vrais ouvriers oyo bato ya misala oyo tata nzambe atindaki po ete bako kobota malakati na Afrique baza ko manquer ba moyen pona ete bako kosala musala oyo tata nzambe atindi bango parce que ba oyo batindaki bango na kati ya mokilo bazali na don wana ya koluka mosolo bazali détourné par le christianisme, par les évangélistes magiciens, bakomi na bango donc ba homme d'affaires chrétien. Alors moyen bakoka ko financer mosala oyo motinda mi ayaki na yango pona ko valoriser bokoko na biso pe lingomba na biso ezali te bamama batata bandeko bana lisanga timati. Tala misala mabe oyo bapaya bayaka kosala epa na biso pona ko distraire biso pona ete biso totika be na pasi to nyoko makaka toza kaka baumbu na bango. Homme d'affaires chrétien, réveillez-vous. Alors, souvenez-vous que Nkutu Zoba Mfwanda Yimosi. Alors, le grand maître Fumanda Semi alobi naba homme d'affaires yabana kachopa bolamuka ngonge beti. Ngonge beti bolamuka bino batu bozana misolo. Bino batu bozana mbongo. Ngonge beti pona ko soutenir mosala oyo le grand maître Fumanda Semi ye na yango. Boyebite pourquoi bozo sala mbongo wana. Boyebite pourquoi bokomi na bambongo wana. Parce que nzambe apungu tolendo atinda ki bino boko akobotama na don wana ya kosala mbongo po bo soutenir mosala oyo motinda mina ya ye na yango pona kobongisa esika na biso. Me bino bozwi mbongo wana boza kopesa yango ofele na bapaya. Alors tala mosala oyo ntumwa na nzambe ayaki na yango moyekoka kotambola ezali te, moyekoka kobota mbuma ezali te likolo na bino parce que ba détourner conscience na bino. Alors bolamuka. Bolamuka. Voilà.
bama batata bandeko bana lisanga timati wana ezalaki na mokuse maye tomemelaki bino solo na pokwa na lelo. Donc mpona oyo bokoki koretenir et que toyaki na édition spéciale message nouvelle ekwei ete ba élément terroriste ya kalonda moto alias Kalave et Police Kanambe bake concerté encore de nouveau palais royal balobi ete bazwi information que le grand maître Fumwanza Semi aza ko réapparaître je veux dire hein kobima na kati ya palais royal na ye yango wana ba élément terroriste batondi kuna to vérifier information soki ezali vrai ou faux. Donc ezali information nga napesi bino tokoka ko vérifier biso nyonso. Voilà, ezali te que ngai na pesi bino l'information ou na si na vérifier te na ye na yango po ete biso nyonso to vérifier yango. Matondo mingi na bino banso. Alors donc bandeko na biso oyo baza ko souffrir na problème hémorroïde bozala karme lobi déjà tokokenda ko retirer kisi mon nom oyo boza nango na bosenga. Alors tango toko retirer yango bobenga biso na pokwa pona ete boyeba soki ese komi ou bien comité bongo bobanda ko sauter le premier pona kozwa kisi oyo boza nango na bosenga. Voilà bama batata bandeko bana lisanga atimati oyo tokoki komemela bino na pokwa na lelo yango wana. Alors wana tokutana bino toujours mbala ya nsima miso ya kofungwama distraction ezala te victoire ezala te parce que Hippolyte Kanamba aza nano wana esengeli tobenga na ye po tokrie victoire. Matondo mingi na bino banso, que le Seigneur à Congo vous bénisse tous, bénisse Fumamanda Nsemi et bénisse la République fédérale du Congo. Ingeta, Ibobo et Ibobo. Mawe tinga bingara toto ekomi konyokola molimo na ngai. Moyindo la mboka yo tala. Nakolela omwana bowa nakolina na susi yango nini moto moyindo onini yo kaka boye bakokosa yo kotala osokomona ezangi yo te naive te na yo vraimen esali yo mabe. Nzambe na yo nyonso babenge bondoki yolobi no amen. Kokoko na yo nyonso babenge koloka yozongisi kimia. Bakoko na yo nyonso baza na lifelo bakokota lola te. Yo moko kokota lola se na kombo na Yesu. Mama mafuta na tambo na ye nabundaki mpona baindo yayaki bavita mpe lokola nabundaki mpona baindo mama nefata lepele lisusu nabundaki mpona baindo yoka lokole na suka mboka ezali koloba mpola mabanga ekonoka etikali mokie zongela bokoko na yo moyindo zongela bokoko na yo moyindo eza moto ezalaka yaya na mokili yaya bakuta bayaya yebi libota na libota ndetaka nzambe mokili ya kila apesa mpilo lelekani bakokota na ye bakomunyo yango kamwa fe lota ve mabota mingi mpe batikala lolenge bakoko babango batambolaki na motane weke yango te ezali makasi elolimo babango kasi yo yaya yoka lokole na suka mboka ezali koloba mpona mabanga ekonoka zongela bokoko na yo moyindo zongela bokoko na yo
suka bekokauka bekokona nkoli ya baleki nzela ye akotia na moto yayaki pavitanga ntango na ye namonaki mpona baindo batangaka ye basinga ye bakwakaka ye na moto kasasi lilobane ya suka ye kimango akoya ye kimango akolonga ye kimango akoya ye kimango akolonga